perfectionné plus que son nom. Makambo toboya kilobi Et comment autoriser plus que comment. L'issume comment nango perfectionné Plus que son nom. Makambo toboya kilobi Et comment autoriser plus que comment. Masula kobangolaka motema ye bato bakomase koluka oya lipambole yesu yakayaya Yesu yakana yo vraiment bato bakomase koluka oya lipambole yesu yakayaya. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge na nyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire Plus que son nom. Mama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba ongo bilenge ya lelo balingi kaka bisewa ntango moke tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa moto bisango ifo bapesa yo mobu tokomisi beklesi lokola bandepuse privio ya biso yango nzambe alobi tozongala kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahi sans kotala nsima o yesu oyo yesu zonga na yo bato bakomase koluka koluka oya lipambole bambolie yesu yakayaya. ya yesu yakana yo Bato bakomase koluka lipambole lipambole yesu yakayaya. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. tala biso bato toboyi kotosa nzambe Ce n'est que le tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie Tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie totika hipokrisie. bato ya mokili balobi balingi nzambe bato ya mokili balobi balingi nzambe te balingi biloko na ye nzambe alola koma kolela olola makamwe mingi lolenga bandimi ya lelo
bakolia ye balangwe masanga koleka molimo santu oyo apesa bango na nzambo ya bongo ye L'application des écritures avec le pasteur Matete. à la maison. Laissez-moi comme un amour perfectionné.
Okay.